papa ba telemi ba mama to fanda tel le bébé quoi shaba ka songo Shakira beton oui chéri mon bébé oh la la bien Irene Masendoki mon perso mon satiro il attaque alias yange katana Abitu mabasu ayo bundi sangai ya senka Shama bamba na motele tina famia ibe Masya nuki ena koma kubanga u Kwenye Abange wa mugusa Kili maguma Giselle Irene Masya nuki wa mugusa Abisana kwasa kwanza muna wa marange wa Bonsoir, nabamouri, nabamouri zignon, soba mesena kolanda, Irene Masiando ki TV, o mama bino e la kabino kaka ba histoire vraie po esa la bino ba vraie makasi, nabanda kuna bino, partout bozali nenge na lobaka, nzamba lola, apambola bino po na patience, na fidélité, na confiance, ndenge bozelaka masolo e Irene Masiando ki esa la ka vraiment bien makasi. Yango to ebisa kabande konyon, soba zo landa biso partout dans le monde. Ba ona nou ba sabona na sitiote, bo sabone, bo sabone, o siti ya mama abino ba o deja bo sabona, bo partaja ka, isa la ka vraiment bien makasi. La tope sa ka, merci na bandeko bazo soutenir biso, denge to bandaka na sponsor officiel Betty, la patronne na mwa seleki mi bali na mbango ya dorte Achille. Kape sa ndenge na lobaka respect na mwa soa mebla vendenda ku na verchache ya kusamba ezate. To bo sanite ko pe sa merci na meta la brésilienne na katia Birmingham, ba lobi ya vien na biso Jean Sibolanga. Babi couple e simba. Vien na biso Jean Sibolanga la taraki toko makasi ba lobi epe sa zoua tendenge na ebisa kabino couple tokos. Ba mure na ba mure zi merci na mama tazi vita imana ya papa trésor chou na katia bunde se ba lobi porte parole na biso ya maele Anastasi vita ou mela ndenge kaka na ebisa kabatu boyandaka mama Irene nga na ela kabino masola so na beta ko berjinte. Parce que ndenge to beta ka masolo e sa la ka bien makasi ba vien na biso wili moucheni koda mboka azola ndabiso tokendara bongo ba mama na ba papa ya Jerusalem eske bozali bo partaja ka masola mama Irene bo sabone na Irene Masiando ki TV bo sabone to beta ka masola so to beta ko berginte to sala ka ba pibiste to ebisa ka ba na bundes olingoti nda carton nangola to pe na koro Kinshasa kontakte pochan andel mubange na shipping na kata kolone balobi vie akanga masolo mubange na shipping pochan andel ato tindi carton ya diamant epana e ibunga kate benga na plus 49 0-251-76-31 okozoye number one balobi ye moko vye nanga pochan andel mo bange na shipping wume ya nakati ya kolone na kendaka bongo bande konyoso bolandaka biso partout tobo sante kwe bisa ba mama na ba papa o bazo benga biso partout pona kotinda biloko kwa kolia nangola
topé na Kinshasa, to zweli bino solution ya kitoko ba mouré na ba mourize. Nazo repete loko oyu. Ozana kongo Kinshasa, ngo tindela bandeko biloko akolia. Ofuta mbongo awa, bakende ko livwe biloko epana bino na komini nyonso bovandaka. Na Kinshasa, ko ezitete, benga Eden Marché. Eden Marché ba benga kena plus 44, 74, 82, 38, 20, 23, 59. Soko komi numéro ya Eden Marché mabe benga mama irani toko bongisa ngo rapide. Ufuti mbonga ba pesi loso biloko nyoso makayabu soso nyoso kolinga na priya bien bako kende kotika na fani. Ndenge kaka na zoloba. Soki na Kinshasa bazo pesa pourquoi pas na Angola. Awa to sunga Congo to sungi na Angola. Bangola eske bozali. Oza na poto partout ozali na mboka nyonso ozali olingo tinda biloko bandeko bazwa na Angola benga sandra na kata Switzerland biloko ya kalite za kuna lokola fufu makala madesu madesu na Angola tozoteka a partir ya 10 kilo o sakombi moko to yate a partir ya 10 kilo toko ya kotikelo biloko na ndaku na Angola esika nyonso vandaka o na bayiro na biso boye na boye te biso tokomaka ufuti Timbongo awa na poto bake ko livre biloko akolia na Angola. Bobenga Sandra na plus 41 79 19 76 38. So komi numéro ya Sandra mabe benganga Sandra za na kati ya Suisse. Ufuti mbongo awa baji biloko akolia na Angola. Voilà, merci beaucoup pour la patience et la fidélité, c'est identité ya Bundesinga na yakabwe na zo sunga communauté makasi na bandeko balingi batinda mbongo na Angola ndeko nanga benga na lombango PDG Gibo Zamtunga. Opesi mbongo na duzer na duzer dus na Angola, mbongo komi assurance ezali pa PDG Guy Bozamtunga ato tindi 1 million et koma kana destination. Bana Irlande, nazo rappele bino a part kotinda mbongo, PDG Guy Bozamtunga azo kanga ba container. Kende na karton na ona lombango epa ya PDG Guy Bozamtunga wa asire biloko no eko mangola na kimia. Bongo te, balobi bana Irlande baza ya ko sepe la pomu sale zo kende ki toko. Voilà, merci bande konyo so volanda a mama Irlande Masiendo ki liso na memeli bino eza liso lo moko to bete yango mwa rapide. To sola na bandeko balandaka identite ya Bundes Irlande Masiendo ki makambo ezo leka na mokili to pe na komunote na biso. Mibali na biso apoto afer ko bengi sabasi na Congo. Eko miko sala pasi. Mibali baza ba marie, baza na basi na ndaku, me bazo bengi sabasi na Kinshasa. Ba papa vana bandali so na zo mituna, eske mbongo na bino bozaka yelo kwa kosale langote. Yo mobali ozana mwasi na bana na ndaku, oke Kinshasa. Ozuli kangu moko, osepeli si mbinzo na yo, mbinzo sepeli. Ozongi poto zana mwasi na bana boza na problem te bobo ya nipete. Me ozoza ba riske ya kobengi sa mwana mwaso kende ko sepelisa mbinzo na Kinshasa ya poto. Tangwa ko ya kucho na mwasi na nda kunde konanga obengi seli ba voisin. Ba voisin pe ba ko sepelisa mbinzo na bango gratuit. Omemeli bango mtu na poto. Ezo sala pasi na mibali. Pourquoi na yeko beta di solo oyu? Eza na fami moko eza na Swiss ebengi nga na pasi na mutema. Kolela pasi ya petit frère na bango na Suède. Mama Irene tozana leki na biso mobali azana na Suède. Leki na biso akota Suède ikala. Asala kana na Suède asi retrouva kana e. Koko mane na Suède awumela kata kutana kana mwasi moko ya mundele. Abala mundele na Suède. Ba mure na ba mure zibo partaje li solo. Eza mula ite, eza li solo mawa. Eza esengote. Ekote ya mibali mingi ba na conscience na nuti. Mibali mingi ba ya poto ba yebe loko wako sala te. Pe mibali mingi ba zo sala ba zwe ba te mbongo na bango ba ko sale lango nini. Ba mure na ba mure zinde kona biso na Suisse abi mama Irene. Nga na za yaya le ki nanga zara na Suède garçon. Le ki nabiso mobali. Abala mundele ba bota ba na mbaye na Suède. Mama Irene si na kenda pe Suède. Fete ya mwana, aniversaire ya mwana etanga saka 10 ans. Na kenda ko mwana ba na poza na ba na mibali. Mwana mwako azo sala 14 ans, mwako azana 10 ans, abota na mundele. Mama Irene, mundele waza mundele mwako esi apusa ina alo barape mingite mwana mwasi ya mwaza vwema kimia. Mama Irene, mobali inaye asalaka, mundele pa asalaka, bazana vina bango kuna na Suède. Leka mobali akendara Kongo, to kendara bisyonsi kukunda mama na biswa kufaka, to zonga, to ebita za mkolo vini na tsikala kusala. Kukunda mama kuzonga epesa leki posa Kongo mingi.
a comment na ba vacances a kabola ka vacances a certain sous moi quelques jours on a moi c'était na ba na a na vacances après au kende Congo mama ya nanga kende Congo bon il paraît a zo moi la moi ma vivre na na Congo bisons na famille te ka ki solo ana to peki sele ki na bisons ba tika basi ya Congo tika basi ya Congo le ki na biso linga kite a langa ki moi la moi so na makasi na je ba te basi ya Congo ceux qui n'ibali balingi bango bazo langa bango makasi bazaka kana banzo tongwa na tirele to bazo salise ya mabende bolingongeza ka bolingwa normale to bazo ke kosimba bisimba simba to yebite nzambe mutayebi mama irani mwana mbali alangwa ki mwana mwasi wana tina point akoma ki na niveau abengsa mwana mwasi wana aya Suède mama irani mko na yoka mwana mwasi wana aya Suède na yoka babe na ebise pourquoi bengi si fi wana utaza mwasi na ngai abe aza mwasi na utaza likangu na yo yuna mundele wana bobala na boza na bana. Soki mundele ayoki makambo, mama irani na lobaka biloko oyu. Nabi soki mundele ayoki makambo oyu eko zala biente. Otie ye wapi. Onga mwona ebi nde nini, nazoko wankadre ye awa na Suède. Mama irani aza mkolo. Tuvandaka, tuvandaka. Tueko yoka mwona mwasi yango abengi petite na msoba solara minga zara na France. Ponga na solara pena mwona mwasi yona uta kongo mingite. Pona mwona ke mwanzunzu. Mama Irene, abengi petit frère, petit sœur na bisoza ka la France ndeba solara na imwa mwa songo mingi. O azo linga ya France. Oh. Petit sœur aboye France bon mobali na lobini kuna swe de skaboza. O anga mboko mo ina vanda ngwe zate. Mama na ngunde zo ke na ngoma be en plus mwa sina mundele ayoki ke abengi sa mwa sina Afrique akomi ko menanceye. Na koma ko mona ina pasi mwa sa mundele ebi ke azwa mwasi. Oh, mwa sa mundele ebi ango ndenge ni. O nga pe na zo comprendre te. Nana ebi si mwasa mundele obi so peto so kompante meti ike nandaku mwasa mundele ayebi. Bandeko, mwasa mundele aza mtu ya Suède. To ebi te soka funya taba kongole, to ebi te. Nana lebe ebi seke ya ya komina leke mundeko mbala atibengi si mwasa na Kongo to ebi te. Mama irani mobali kaka ebi si mwasa ki aza biente nandaku, mwasa mundele kongo mene vidye, ayoki ka bengi si mwasa na Kongo. Mwasa mundele paza mtu, mundele paza pena duwa kusala pezua. Vike ba vandi ton moulaï tala mwan bose le lo 14 ans mama Irene. Ba mure na ba mure zbo partaje li soto obeta maswa soto obeta obergine. Eko sunga bandeko mingi ya mibali bazana ba 40 oyo. Bandeko mibali bo yo 14 ans na mwasa mundele ata mwasi ya mtu mwindu ya kongolezi na ndaku. Zua ekipaka posote, zua ekipaka temu tema mute lingaka. Botika kosala biloko abo. Ozo sala business mozo mwana ke okwa boutir na elo kote. Ozana mwasi na bana ndako bana problème tozo bengi salikangu aya poto ndeko nanga wane zambonga ko bwaka pourquoi ko raisonner ndengwana soit boya mwasi ndako loko ningi mwasi ya Kinshasa bengi sa na poto me yeba ke tanga ko vanda pe kelkane na poto akokoma pe kaka mwasi ya poto et ça la rapasi na lingi nanga basa Kinshasa na lingi su basi ya poto te tanga ko meme na poto kasi pa komi su mwasi ya poto c'est que yo tumbu no se mwasi wa sa poto ke za su na Kinshasa wana vini ni bandeko nanga wana vini ni bandeko na biso mibali. Tozo beta masolo poto lingi bino mingi ba frère na biso. Ezo sala biso pasi toko makana basi constance ya boye. Ndeto ya kobeta ka masolo. Ezo sungate. Ndeko mwasi na suisa bi mama Irene. Wana tozo ka pas pa kuzi na biso ya France. Ele ki mwasi za gana France. Ke mwa na mwasi anotaka Afrika luba linga ya na ye France alonga Suède. Po mwasi ya mundela ebi ke yaza na Suède. Akomi na yeko banga. Makambe bele bele. Ah mama Irene. Du coup, tu es quoi apprendre que petit frère a ndimi, moi si wana ute Congo a kende France. Ah ouais, ndimi, moi sa kende France. Yo tika na moi sa mde na seul bando ke kotala e ndeko nanga mobile. Au moins te ken sécurité zali. Moi si nya rolinga yo zarana moi si na mde na ndaku, ye na mboka loko la France o kenda kotala e, do ya kubota na nou te, akosa la vie na poto te, akose l'homme toza moi sa mde lo boza na problème te, mkolo bobo ana e yebani te, moi si wakose abon faze la moi sa zoba. Moi ça ko linga ngote mama Irene moi na moi sona ayaki France ayaki pa ya cousine na biso ba vandi mukena cousine na biso ba yako bebana na cousine na biso azo sala vine siko na France na ndenge naye mais munde ko na biso mbali na Suède na moi sina mundele bazara su na kimiate il paraît banda moi sina yeba ka makambwana couple na Suède e beba mama Irene to yeba rate promener le kina kati wana to vanda ka kabe mama Irene ele ki biso ta ba 2 mois te yoka rale kile pso mbalte. Ni na lisolo, ni ko benga, ni telefon ilo pizate. Ba mwrena ba mwrezi, bo partaje lisolo oyu. Ekote ya mibali mingi, bo keba. Mwasi aza komplike, aza la mundele, aza la mtu mwindu.
Ce qui est bien, ok, qu'on trompe. Et ça, la ramoutounion se passe, mounde la zan zetete, mounde la zan moutou. Tu es ba vie en bo konde de va ba réalité nango. Mi bal mi ba sa bon azana mo sa munde na ndaku, abeng sa mo si africaine, mo sa congolaise, mo se kolo msusu, abimi sa pa munde le kola leki, abimi sa munde le kola nde ko bilo mo bo memo bal o, abimi si mo se le kola nde côté a bomba ki fi a ute Kinshasa. Mais munde a ki ko apprendre que mo bal iné apprendre ndenge nini. Tam sou ba absence na ndaku, tam sou ko bima bima to yebite, po munde to zo comporter a yebi ndenge nini. Que petit frère a bien sa moisi na kongo moisa za na Suède. Tant mounde la yo ki bongo, abanda ko mene petit frère vidur. Nan denge mounde petit frère zoyeb sa moisi neke, nana za biente awa. Moisi tan mounde le ba ebise ke yo za awa. Azo silika, mwena ye zate. Nan denge fi wana longwa ki Suède ake France. Nan denge akomi na France, akimi cousine na biso. Ba bebani akomi ko sa la vi na ye mo na France. Petit frère na moisi tan mounde ba tika na kimi ate banda mounde le a yo kango. Mama Irene, e sa li biso suki emwe demi, suki demwa. Toyo ka ande wona bisote. Meto ben anaka. Esprit ka ande zara makila no mama Irene. Ndeko ka e France mtelinga kontak. Na e mingi ya bandiko ben e azo zwa ete. Eko ben anga. Abi ya ya. Nazo ben a papa nazo zwa ete. Apesi komba petit frère nanga. Azo zwa ete. Abi ngana ben a ekala. Mbala suka na komere to sola ki na WhatsApp. Zana mekano ko tinde le voice. Mama Irene na tinda voice. Ndeko mbala reponda ate. Na koma ndeko mbala amona ate. Na sa nyoso ndeko mbala a reponda ate. La bandi ko ngabi ozara na numéro moi si na mundele mama ira nanga na na numéro moi sante ko na mundele te na le ki na ngaza na numéro moi si ndi ko na moi site mais to koza numéro moi si ya mundele wapi to yebite to komi to komi to yebite te ko benga garçon mo ngaza na Suède so la kana ndi ko na bisa biye pezi mikolo azo mona te bi mais to za na posa to yeba bi problème te na ko luka so ki na suite na le ke pa na bangona meka ko sone na tala so ki azali. Parlant de quoi, na Congola qui consomme pas moins sur un modèle ABC qui est à un hôpital. Azo ça la 4 mois, pardon, 4 semaines hôpital. Banda belaki. Abelini, ouah ça la qui crise. Crise yani na bi ayebite. Mama Irene tobeli liboum. Diarrhée. Nde kwa mobali toi 4 semaines hôpital à ça la qui crise. Mama Irene, nde na eko bengo na longola ki makolo. Ah on a kenda ki tipa na Suède. Na zwi nde kwa na mouya ya Kongole wana kena ngati na ndaku, mwasa mundela ya mbinga pe malamu. Me nde kwa zobe la nini, azana koma. Akoti koma, waza ki nopite ya sali kaka sene, banda koti koma, ta wangana komi, azo sala wizi ya mijo na koma. Maladi nini, waza la kriza AVC. Mama Irene, toyebite kriza AVC nge uti, wapi. Mundela sali ye mabe, toyebite. Susia mwasa bengi saki na Kongwe, toyebite. Problème ni ni mais tu te rends au cas bazoba. Ndena ensemble les kambala za na koma na Suède. Ndena pesio di solo lelo mercredi mama Irene. Na uti ko koma ndena uti Suède. Ko zonga na ngande na zo bengo na tiki mutu na koma. Mama Irene, mundela memi na tin hôpital. Na moni leki na koma. Misu na nge mona osani. Aolo bate. Ba pareil karam te zo tante tin. Mama Irene leki azo lo bate. Mama Irene ko mdo ko la zoba. Na kolobani nga ya mukolo na poto. Avesele kasali, toyebite. Akutani na nini, toyebite. Yeda mwasa mde bazeko yoka na lisusute. Mwasa mde la koma yiku tufabi manandaku. Bako makiti na nivo wana. Mena komi mamega mundela ya nga mbinga na kimia. Azwi nga na voiture na ye. Akeko tika nga na tali ndeko. Na ndeko amba zwi nga maketika nga na aeroport. Na zongi nga peswisi na kimia. Alobi pe loko te na moni pe na bana. Bana pe ba lembuka lembuka kaka bazo. Bana bango pe loko te mama Irene. Pesa bandeko mibali konsey. Le ki mobimba na tiki na koma. Mama Irene na Suède na mboka mpaya. Tata te mama te. Nga yo na utiko zonga mama Irene na zola la ponge malonga te. Na zwi kontaki na mundele ko benge kaka kutuna. Ndenge nini na uti koko makaka lelo mama Irene. Ndianzi atong na zo kitaka na tunye ba lobi nini. O sava, bandana tika kwenye opongo na zo nikulate na kuzo waka lobi. Mama Irene nazana pasi. Pesa bandeka mibali konsey. Mamsu bozo sa lelo bino mwona ba sentima na bino. Bozo sa la ba fami pasi. Bozo lele sabiso nga ajise pusani mama Irene. Mwana mwansu ya bengisa na France wana akendaka. A bengisa su na Suède akenda fuma ganti siko yu bayo kana asusute. Na petite sœur France ba bebana Luka guerrier moko poids de liberté na na France akiko sa la vie na ba camarade na azo sa la vie na France azo sa la vie na France mama Irene tala mukil makambo o sala kanon na Suède ozana mo sa mde boti ba mbale bo vanda na bino mama Irene na 2021 suka na ngwa kiko bengisa mutu obimba aye na ye lelo mama mo sa na France azo sa la vie na ye kuna za na koma
oh moi moi son ayebita te ke mutabing seke na poto na mini tuza na koma poto zape na contact na moi moi si onte soit quoi ne soit peut-être on comprend encore et pas na yo maman Irène bo pesa bana mibali conseil ba papa bo lingi nini bozo luka nini bozo sala ba mama pasi biloko boye maman Irène biso mama boti biso zana na bo moy ce qui maman yo kiango et koza ndenge ni pona mwana na ye mama si akoli mama Irène ce qui lo likambu to rotia mama wapi pesa bande ko mibali conseil ba tika folie ko beng sa mutu eza 1500 to futa ba 3000 4000 5000 mbongo na poto eza pasi pourquoi folie na mbongo bo bande ko mibali hein. Et le koni bozo ke kolanda extra. Kaka nzota mwasi, nzota mwasa spécial les alakate. Mwasa komara danger, soka changer ba stratégie ko sale la makambouana. Nde bozo mone danger, mwasa zaka kandenge moko. Hein? Mwasa komara danger, soka kotisi l'esprit, tanga lousa marambono bi kenga wana kufi. Mwasa munde la sala ranga boete. Mais soko tiezemi, a robota ka mwana ndenge mwasi nya soazo bota. Ah, ba komi ko sala papa bozana mama. Bazo salo mikro, bazo liona kuanga, batata bazo mwona ngo danger. Hein? Musa zana mobali, bazo salo mkamba tatana mama, azo mela koka, azo mela bofo, ame, yembi ameli bofo, a yembi akati kuanga. Do batata ba mwona ngo kome istra, bongo po muta kata kuanga ezo zanga nini. Lakisa mwosa tando kundenge bakata la kuanga, kende na mwona ndenga nda kuto liye kuanga na biso na kimia. Heba ndeko nanga, pukwa mibali bozo kende boyi. Soko mwenye loko wana olinga ango, mwosu na sala ango, te vandi seba mama ngana linga kabwe. Ba solo laka ba papa ki ndumba na bine komo leka. Na bino pe ba mama, mwizwa mwoko bozo fongo la ba porti. Okuta nganya zane mundele. Menalo baka kan general. Basi mingi bo kimi na beglize. Bo komi nyoso eza lisumu, mwobala simbobwe lisumu. Asimbobwe na ana jenye, asimbobwe na kusala ngote, asuma peka pasi, makolo pasi. Basi bo koma limite na ba position. Pona nini na zo sambela na kosala ngote eza lisumu. Bozo fongola ba porte. Biloko mususu mwone eza nongo lisumu te mama sala. Mibali mingi pe bazo lela mama Irène tozo kukape basi anda kute. Ben poli, teti, okosimbe na zana jen. Ozo be tambali 3, 5 jours, 6 jours, 1 semaine, 3 semaines, 4 semaines. Yo zana jen e prière. So kaza mobala bala ya pese lombongo familia. Ne? Oko tike emo zana jene priye mama. Ozo pese nini. Mi balo balo kwa bando ki moko boye. Ba posa na bangeza rasoke ye ye kaka bandeko ba mama. To meka pe ko bongisa. Misu mbali bazo bima pe nandoko bazo le la pe po na komportema na biso. Me oye andeko na biso aswe deza foli. Paza na mwasa mundela botne ba na mi bale. Muta tinda ke ko bala mundele azate. Bo ni ngaraba siya pembeti. Ba ke peso skwe ya mundele nango papo ko kito. Zon kisina mwasa mutu mwindu. Atabi no muko. Ko nde kwa zana koma, fami ezo ebate, koma ngweza diya nini. Munde la sala ke ba probleme eto yebite. Asala ki afese pona sosia mwasa bengi, simekira toko mloko la ba zoba. Pesa konse na mibali. Yo muto landi sola mama Irène, tinde la nde kona mobala yuka. Yo muto zana mwasi nanda ko zoke ko bala fi msu na Kongo. Satan za rize. To yebite. Eza la mwasa mutu mwindu. Eza la munde li. Nde kona nga, zuwe sali sara mwneporte kwa muta rekleta anasima. Nyo bozo mwono mwa satel mwbali poison. O mwbala bomi mwasi, eza zuwa. Zuwe kanisara batu marambe bele, ah, abengisi mwasi na Kongo. Dona minito bandosa amonde to sala ananga. Aoye bise makambo a yebisa anga. Bo mwoni zuwe sike me maramutu ba panse na obomaye. Na otikete makamunga na mwona mtu msa keko mwona Satan koti, ba papa bokeba. Bokeba, bokeba, muta bomba malekyo na maele. Babi mwaswa mundela yoka ke nde komba la bengisi mwasa soufraki. A soufraki. Kelke tan mwba la sali AVC. Nine leki na kati to yebite. Bavanda ba omi bale. Mutu na koma zolo bate. Nzamba sala grasa nde komba la bika. Aloba, ye muta koeba AVC ango izwa ki ndenge nini. Eleka ki ndenge nini. Ye mwko muta miyebi. Pona minitu zara nzambe muta yebi. Ba papa boza la maele. Ba papa bokeba, tan eza mouvi. Yo zana mwasi nanda koza marie. Aza la Congolaise, aza la Ivoirienne, aza la Mundele. Papa, ozana mwasi nanda kbo partage vi. Oke ko zwa li tango bengsi na poto. Ndeko nanga, ole la injo. Tan eza mouki, bokeba. Jezi Kriste revien. Ozana mwasi nanda ko. Petit a petit lingaye. Aza la mabe, aza la malamu. A petit vien manja. Koti si esprit, s'habituer na bota mwasi, s'habituer na ba defo mwasi, bo vanda, bo boko la bana. Ndeko nanga mibali, bozo kufa sexy makasi. Tala, nazo kosa binote batata.
moi si ya libanda na mwasanda kubazara ndenge moko ebi so kozwi likangu si ko bando mona za special pozo mona mikolo wana telima enda kushio mona mona pakola mafuta tomba likolo obayango ezala bon so batikelo likangu wana bofani penda ku moko tomble obaye kaka ezala bon ya mona lingara mibali oba mesana na ba bon si na bango mobali po vanda bientôt moi so vanda be fo mesana na mobali na yo oui kazala raboy fo bo mami so bo ma toy o mona ka elo moko nde na be tantôt na ba couple o 30 ans de mariage bali ka elo moko félicitations fo bo tika la bongo eh mais mama siko na nda ku fo ko créaka moi ça créaka eh moi ça créaka ka donc nda ku fo ko créaka ba bilo mo boy eh bozana papa créer elo moi mon onka moi eh moi bien po mbali ba yo karamaso na ba internet oyo bazo tela ba TikTok bazo tela ba film bazo mo nga mo stanga sabete mbali baza compliqué peuple on ba rate be kolo pantalon ba sala ba ondini e kolo pantalon na ebite ba sala ba ondini ba mama to zala ba sa mabondeli oui mais to yé ba ko simplifier makamsu na ndako mibali pe bazo lela pourquoi bazo bima basi makambole ki makasi moi c'est avoir couché dans la zone gay de tada ma tata banani na katanda ku mama o kangi je na un mois o papa simbote pendant un mois bozo na mbetu moko tie ba loi na zo sambela ya ya nzambo a 55 bino bali 5 bino bozo bota bana azali kangu na utaza mo bali na yo so ki te ko pesa ezali pesa o pambola mama ma pesa na sengo na mutema pesa na ko yima mete mama pesa o pambola ma ipa ya papa eh mama pesa papa po yo pambola ma po aza mwa so ye abala na mbongo bo sala ke kobo te bino bo sala ka pena makamba tata na mama o eza permis parce que bo balana pesa papa po pambola ma mama pesa na sengo na motema pesa na ko yima yima te o pesi mo kiro pambola mo kie pesa bele po pambola ma mingi mama peso pambola ma ba mama to meka kotala famille eza na pasi ezolela de kambal na koma nini lekele tisiko pa ibite. Mama irani pesa konsen na mibali. Biloko tozo kango mingi na poto. Ba meka ko change. Tala ba riska bo se pa bien. Fami leli. Ba papa eske bo yo kite bo yo kite. Nga na lobi kaka. Tokuta ni mbala sima. So ki mwa na mota zongite. Ba mure na ba murezi. Sabone na Irani Masendoki TV. Partage. Lisole zali numero yangwana. Témoignage pe benga biso. Eh, numéro na nga téléphone yangwana bo hésiter te photo bozomona. Ye wana Irani Masendo ki azolo ba toke bongo. Bobo santé tozo te kape ba terrain na ntsele. 20 sur 20. Eza deja na clôture na porte ki toko si ba clôtura na porte na. Yo benga kaka na numéro zomona ya mama Irani. Ya ka to disikte. Kaka na nga monde toko disikte. Terrain ki toko na ntsele. 20 sur 20. Eza deja na clôture na porte na. En tout cas propre makasi. Yo benga kaka to solo la. Eko sala bien. Kaka na numéro benga po coopérer. Eh, balobi business terrain na ntsele. Soko lingi ntsele tende ko nga ko hésiter. To lingi na kinkole benga. Eh. Olingi kote nini ona ningi te enkege pa yo benga kaka. Toza na papa wili mafuta. Toronto City akangi masolo na maluku. Bilo kwa kito kwezali. Eh, benga na maluku zwa terren pe na priya bien epa ya papa na biso. Wili mafuta balobi Toronto City nde makambu. Pi bezo leke pa na biso. Menan tsele toza na 20 sur 20 kaka mwako eza deja na kloti. Tozo teka yango rapide. Bo benga to solo la. Soko lingo benga na tsele benga na nimero na nga. Soko lingo benga na Toronto City. Pibiste zo leka pa na biso. Zwa nimero papa wili mafuta. Tokuta nimba la sima ba mure na ba mureze. Eh? Soki mwana motazoni te trobe ta souma solo kobo sana tembali boso yoka mama Irani omona mwasi waza na fote lengi mounene ko ezitete sabone oza jamais desi biso tobe ta rasolo a aubergine ele kakate bisou bye. Oh oui ba tuninga deko aza wapi boe ah deko azwa mina sit kitoko o tobengi Toronto City VIP de Maluku. Les espaces pour na yo, pour na nga, pour na ndeko nyoso, wazala na projet à vie. Toronto City VIP, yo ka avantage. Toza 5 minutes pour mon fleuve. Toza pemeni na site ya Vodacom. Maka moteli réseau, bozana. Tozali nzinga nzinga. Il y a quartier d'investisseurs, tu comprends? Ah, Toronto City VIP de Maluku.
pembe na mai mpepe moko naturel wana poto eh ba diaspora nyoso olingo s'investir na mboka na yo Toronto City VIP de Maluku epesa to ezo teka ba espace kitoko kolongwa place d'azar tiomo na presse to paso la nzela Toronto City VIP de Maluku eko sunga yo ozala na projet osala site touristique Jopi otonga vila na yo. Ah, papa. Benga papa Willy. Benga papa Willy na nimewo oyo. Ta nimewo do chendi bino. Benga. Na mwa mbongo mukie. Osombi espace na yo. Je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, pour venir acheter les terres que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même des travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc, le terrain est bel et bien assuré. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le site Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en dessous aussi, a un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous sommes ici, à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir, de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin. Parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Merci papa Willy. To Robert Ngayo, Boto Somba, Toto Ngane Kolo. Na Toronto City, VIP de Maluku.